Voilà, bonjour, bonsoir, Balandi, nous soit des shows, Denar TV, merci, Naba ou Balandi, des shows, Denar TV. Tu es tout partagé ensemble, Kakande, tu es sur le Ranabino, papa, maman, Simba, Nabo, Kebi. Nazan, Ali Solo, Moko, Nakulingato, partagé, Nabino, ensemble. Mais les solo, oh, Nakoube, Tango, vraiment, avec tristesse. Topé, Nakuko, Lobabwe, les solo, oh, Nazo, Betango, avec tristesse. J'allais dire ça. Parce que Zali Solo Moko, il y a passe, na soni. Oui, bien, la vie, Kolinga, Théo Kenda, Kondima, Kozala, Gara, na makambo Oyo, Ebi, Okoko, Salate. C'est ça le problème. Tout ça, na comportement Moko, Yamabe, surtout, Panabiso, na RDC. Tout le bela Panabiso, na RDC. Tout ça, na comportement Moko, un peu bizarre, Yamapeka, Epaulette. Toling ko porter garant na eloko yoebi keza na capacité na yote mais okosala ngo juste pour na miso abatu ba mona yo ke okosala nzoka après eza makambele ki yo mutu pourquoi na lobi bongo zala brancher to le kana détail mais avant to le kana détail na biso na zangite ko lobela likambo ya ba membre toza na besoin ba membre na chaîne na biso ya des shows Denar TV c'est-à-dire ko tozo mona ba komi na couleur bleue rejoindre ce qu'on finit wana au romona ba donner za wana au remplir ba donner na yo au komi membre officiel ya des shows Denar TV également na ko pesa bambote na ngana ba membre na biso ya des shows Denar TV toza na évangéliste na ko pesa mbote selon kombo na ndenge za ko apparaître na compte oyo fungola na ngona YouTube to na compte email ou Gmail na yo. Donc je salue évangéliste, je salue Elena Gracia News TV, ma boko banque na Lyon et ça la yo bien, je salue Tchela Olson et ça la yo bien koto zoami, je salue maman congolaise et je salue Angelica Madelena depuis Londres. On a ba membre officiel il y a des shows Denar TV membre. Romona rote ba komi rejoindre fina wana au koma membre officiel ya chaîne Nabiso, tout ça déjà na bande comme sus. Basi bakota ki bandimi bazala ba membre officiel ya des shows Denar TV na zangite ko pesa mbote na ngana Philomène Philomène Manuel maman na Chris Del na Lyon 8e motema ya papa Sami et ça la bino bien na Lyon 8e tobeta li solo maman na biso benga na des shows Denar TV maman lobi des shows beta li solo na nga pesa conseil na communauté problème ezanine. Maman, le but des choses, bah, problème, c'est bah, problème, il y a Sony. Et ça, Sony, là, bah, ma camba, bouéné, tout le monde, tout ça, là, ma communauté. Bref, tout le monde est allé solo, maman, et ça, vraiment, mon laïté, mais allé solo, mon corps. Nga, personnellement, tant, maman, zobé, t'es là, nga, allé solo, et ça, l'inga, mawa. Na, Sony, aya. Et y'a, t'sais, au kenda, qu'on dit, ma garant. T'sais, au kenda, qu'on dit, ma garant, là, bah, ma camba, battu. T'sais, au bimara garant, na, famille, na, ma camba, yo, koko, ça, la, ti. C'est ça le problème. Tobeta ba masolo msusu ya boyo. Oke kondima ko za la garant, le bi problème est là tio. Ya tika ko sala ba vantar pona ko luka ba mona yo, Congolais li gaka munene. Congolais li kaka munene, Congolais li gaka za la munene. Ya na Kinshasa tope na RDC Congolais kuta muki azate. Bongo na poto. Biso tout na poto to za minene. Congolais muki azala katen, tika to solo la. C'est entre nous. Oh noko abana ya. Tika to solo la. Congolais mouki azala raté. Na RDC koutou Congolais mouki azate. Bon, on a poto na bamboko otobima. Na ba États-Unis d'Amérique. Congolais mouki ete. Congolais tout aza mounene. Wana to yebi ango. Or, eza défaut, yaya. Eza défaut. Même na Bible balobi mi kitisa po nzamba matisa yo. Ba o ba mi matisa nzamba kitisa bango. C'est ça. L'orgueil précède la chute. L'humilité précède la gloire. Tout ça wana. Tobeta li solo. Maman a biso benga na des shows Denar TV. Maman lobi des shows beta. Pesa conseil, mais eza soni. Na li kamubasa linga po na li wa ya mobali nanga. Ya on a biso eza li solo moko ya triste, ya mawa.
Maman lobi de cho to lingana ina mobali nanga na Kinshasa to kende ko vivre muke na Zambie. 2012 balongwe na Zambie bake na Canada. Problème e salami na Canada. Maman na biso abi 2012 to ke na Canada. Maintenant to longwe na mobali na Zambie, mobali azayi deja azo kabinta bandai ko bela. Bref, ko koma na Canada na 2013 basali 3 mois ya pamba. Basali 3 mois ya pamba ba péré mobile. Ba péré mobile problème ya tumeur. Tumeur. Maladie mo wande ngona tumeur. C'est-à-dire maladie ya mutu. Ba péré mobile na ye na mutu. Première opération. Maman lobi de chaud. Tant to koma ki na Canada dans les 3 mois seulement ko koma na Canada, mobile ya perdre mayele ya mutu. C'est-à-dire mobile ya ye bali susute baza wapi. A bungisi mayele. Yaya, la vie est compliquée. Kande maman m'so akoumagi na commentaire abi de show. Mokilo yo, aoulou wala. Oye koye lo lobi oye bite. Yaya, cherchez la paix tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra l'éternel. Maman lobi de show, to komi na Canada 3 mois. Mobali maye la moutou et longwe. Mobali oye bali susute baza wapi. Mobali akoumi. Nya ibite ne explique onde ni comprendre de jelo wana lobi. Maye les ali susute, ayebi susute bazawa, psadi mouta bungi si bumoto. Yaya vie exact compliqué, bamboka tobima, Canada, Océanie, Australia, ou je ne sais pas, Londres, Belgique, tout consort, yaya eza paradité. Tozara rassire terre, poto, tope bamboka tobima eza paradité, ni wape eza partout. Yaya mouta ko lokayo na vie oyebi ete. C'est ça le problème. Bref. Ba péré mobali première opération ba zongi na ndako e ko lekali susu mikolo même problème e zongi ba péré mobali deuxième opération ba sanze e ko lekato e ko koma na ba 2018 pardon ba mbule e ko lekato e ko koma na 2018 mobali a na même problème na hôpital ba péré pour la troisième fois la tête cerveau trois fois tumeur. Naibite batu baebi medicine makasi baebi maladie a tumeur wana eza maladie moko ezo touché cerveau ya moto opération moko ya matata basali mutu 3 fois pour la 3e fois maman abi de chaud tant toke na hôpital docteur abi constate ko sal mobali azana cancer de cerveau ya ya soki cancer ezio na cerveau c'est la mort. Maman lobi de chaud, tu es okay, na mobile dans un hôpital, bah eko sa la e, troisième opération de la tête, troisième opération ya cerveau, bah eko fungula pour la troisième fois, bah constater cancer de cerveau. Docteur Aipsi, maman nabiso, nenge to sali opération pour la troisième fois, c'est-à-dire mobile na yo ako oume la lisusu te na mokili. Donc, soki borozong a na même problème dans l'hôpital, et vous allez sous opération T et vous allez tous les cas directement morgue. Après morgue, cimetière. Il y a du solo à passe. Il y a un habit du solo avec tristesse. Il y a quand même des papa à Koufi. Trois fois opération, il y a cerveau. Troisième fois, il y a un constaté cancer. Il y a ceux qui servent à cancer. On est très lié comme Jésus-Christ de Nazareth à intervenir. Mais ceux qui nous embêtaient, destination Lilita. Maman lobi de chaud, yebika ba docteur Amindele, bango ba ko sarate, ba yebisa ka mutu vérité que mutu na yo akobika lisusu te, mutu no soki azongi sou une opération akokufa ou bien mutu ndenga umel na machine photo débrancher pour akobika lisusu te. Mundela lobaka na ye vérité, mundela ko sarate ote, mawapo azana bana, ote botika kaka boye bisete te. Yaya, na poto soko zobela, kana yo komi na souka. Mundela benga ka fami, akweb sa fami verite, akubika lisusu te. Ou bien soka akubika me etana ye, kokoma boye, kokoma boye. Maman lobi de show, voire même mobile ba deklara ki est déjà handicap. Une personne vivant avec handicap, ba plasa ki na bisika, ba to ba koma na ba handicap bazalak. Bandiko boye bindenge tambola na bambo katobima. Maman lobi de show, mobile nanga même po na longwe sika ya zaki na malade. Il faut naze la bana soki ba uchi hôpital ba ye ba tikali ko kengela papa na ba ondenga na profiter ko kendo sombela ata bana ma papa na robongisa classe lobby maman moyani ngana na vie ezala kite maman obi de show 7 ans
na sali 7 ans plus ou moins na Canada na tikala ko salati mobali pe depuis to ya na e malade na malade mobali ya sala ya malongate mbongo ezala kite to koma e ko vivre na ba frère ya l'état na ndenge oyibika ba mboka mindele ndenge ezalaka. Bref, mobali tango balobaki ke non akomi na cancer akoumela lisusu na mokilité mikolo na e komi ya kotanga. Bref, e ko sala seulement 8 mois après opération en 2018, 8 mois, mobali est kokufa. Pour docteur Aïpsa, bon, moni déjà le quoi cancer résuyé na cerveau. Mi colonnez na misapi. Dans quelques temps a okufa. Maman le but de chou kaka ne docteur aloba ki 8 mois seulement mobali a koufi. Chose grave, tout ça a li kambo ko za la garant. Maman le but de chou tant mobali nga koufi. Tu es loué sale pour na matanga. En fait, l'état zoa qui charge ya matanga. A sala ki nyon so sauf cercueil. Cercueil ba pesa yi bangote, cercueil esenga ki fami bango mo ba somba cercueil. Maman lobi de cho na sala te 7 ans bandaga to yana mobali. Na 2013 to koma ina Canada malade na malade 3 mois seulement ba fungoli mutu a mobali opération. Na ntinde ba yoko koma na 2018 na nde ba yoko sale dernière opération ba trouver cancer. 8 mois après, mobali a koufi. Maman salate, mbongo ezate, mobali pe mbongo a malonga te po abela. Cerveau e beba, moi sinda bande ko boko la mobali, maman lobi même ko déplacer difficile. Pour na déplacer même ko keluke la bana ata li papa na classe. Il faut na zela bango ba outi classe ba yeba kenge la papa na bango, nde na kimi mbongo ko kendo luka mo eloko ko lia tout ça na bongo cela bango ainsi de suite nande mobali e ko koufa. Chose grave. Ndenge mobali ya kufa ki mbonga cercueil ezala kite. Mobali azaki na ndeko na ye moko na France. Ndeko na longwe na France ake matanga na États-Unis d'Amérique tozao. Yaya webi ya moko ya ona lobai na ebandeli ya emission. Yaya tika mapeke polete. E memo epa ite. Mi kiti sanzamba lola pambula yo. Mi kiti sanzamba lola tombula yo. Me soki yo kolingaka komi tombula kayo moko. Yaya fete attention. Kukweya na yo. Vous connaissez la suite. Tobeta li solo. Maman lobi de cho ndekone ya France aye. Mbonga cercueil ezala kite. Ndekone ya France ake kondima garant. Na compagnie o batinda ki bango esika e falai batia matanga tout consort, mobali ake kondima garant ya kozwa cercueil ya batu na États-Unis d'Amérique. Ndekwa mobali ya uti na France ake kotala ndekone ya kufa ki na États-Unis d'Amérique aye matanga. Yaya, oyebi na vie. Soko zana ngote ndima zana ngote. E logo ya kulukaka ba mona yo po sala mineni. Po yo kombo e bima. Eza soni tango toko mina nivo aboye. Me lando ye ba pourquoi li solo ye na rezo sosyo. Mama lobi de chon de konea mbali eko ndima gara ya cercueil. Ke ya kufuta cercueil. Tango azo nga na France. Azo tinda mbongo ba futa cercueil ya batu. Bref. Kompanyi epe si cercueil. Nde kwa mbali wa uta ina France asinye. Garant. Ya yeza mabete, yeza ndekone ya kufaki. Oui, c'est bien. C'est pas mauvais. C'est à saliwe. Mais landa ou yeba, pourquoi ma solo ye awa? Maman lobi de cho, bref. Tant ba yeko kunda mobali, ndekone ou ya France. Azui bilo kwa ndekone ou ya kufaki ou ya Valère. Yo yebi. Ba bilo kwa Valère ya mouwey. Akumba nina yango, France. 2018, alobagi soki na komi na France na otinda mbongo po na cercueil, bofuta na compagnie ou epesaki cercueil po bakunda mutu. Lelo to ana 2020, tozo kende vers 2021. Mbongo ya batu ya cercueil atinda te. Voilà pourquoi li solo yao. Maman lobi de cho, depuis 2018, na bandi ko lobali kambo mbongo ya cercueil. Maman lobi de cho na salate 7 ans bandana ya na poto na ndenge mobali ya kufi, bandana ya na Canada. Nande mobali ya kufi. Mobali kuta salate. Mbongo to ana ngote. To vivre na pasi na misère. Talaka ko koma. Mobali pemba amona ba operasyon. Ko koma 3 mois ba pere mobali. Mutu e sote. Mobali oye ba esusite bazawa. Via mutu e bebe la ki wana. Mende kona ya longwe na France. Aye kondi magara ya cercueil. Mama Neli, mama Bidecho, soki kute zala ki bongote to kaye ko sala même. Kotizasyon. Bata mawa bazala ki ba ingay basala kotizasyon ya ya. Ben nga basa la cotisation ba kunda mouwey. Men de konaye apporte gara mapeka. Ba mona yo. C'est ça, eloko toye kolobela. Ba mona yo, noti kimbonge.
Yaya soko tika ki balingai basa la cotisation batama wabazanga rate communauté ko 50 30 10 100 200 mbongo wa cercle linga ki koka. Po ba yebi etani ni bazaki nango ba yebi ke mwasi azaki na souffrance état de faiblesse. Mais nde kwa mobali yemo ko habite nga na porter garant, je paye. Juste à mon retour soit na commune en France. T'inquiète pas, nazo tinda mbomba mon bofuta cercle. Eh! Yaya mon côté ma peke commission, c'est ça le problème. Yango na lobby na ebandeli émission ya ya congolais muki azate na RDC ku tutozara minene. Bongo na poto biso tout toza minene. Na Congo ku tu ya muki azate, congolais muki azarate. Congolais tu aza grand, congolais tu aza mapeka. Bongo na poto États-Unis, mais non. Congolais muki azarate biso na communauté congolais muki azarate. Na communauté congolaise tout sonne grand. Ça c'est nous. Ça, c'est notre comportement. Yaya, tu as tout seul là. Tu as tout le bar à vérité. C'est entre nous et ça et le rotin. Donc, tout le bar, pas pour les sentiments, mais pour tout changer. Yaya, tout le bar, pour tout changer. Et ça, il m'a pas. Na soni, maman zole la problème, mes amis. Maman, le bide chaud. Na yebi sara bango. Le col est commis à tout nabino à chaque fois. Na romemali solo na réseaux sociaux ba beta ba msu soni wana ndeko sala ke non bo futa mbonga bata cercle famille balobi te biso toza famille yebana ba kombo na ba onyonso na na famille yebana nana ba kombo na ba onyonso ah mais yaya to beta li solo te pour indexer les gens biso to linka to beta li solo mutu moko prendre conscience quelque part kolo li kambo ye bara li kambo na ye balobi te o comme ma ona réseaux sociaux te o ko sambisa biso biso toza famille yebana. Famille yebana depuis 2018. Ti le lot tous en 2020, ok 2021. Yango na ebso congolais muki azalaka te, congolais nyonso azalaka munene. Voilà pourquoi tozo kweya. Voilà pourquoi na mboka to teki to panzani to komi ba réfugié na 5 continents. C'est ça. Pourquoi? Parce que congolais za munene, congolais yebi tout. Ya tant to beta ba masolo bwenanga pe na vandi ana ozo a leçon. Ezaka pobino boyo kate parce que banina mato ya desho nga mutali bosu na prendre conscience na lisolo na obeta kino ko sala biloko abuyete za soni tango zo ndima likambo zala sir ozana makoki wana zala sir ozana capacité de le faire ko sala ngote po ba mona yoka na miso abatu yo wana zo le kabazo mono bakanisi mutu nzoka mutu te bakanisi mutu nzoka tintin bakanisi mutu nzoka dipo dipo. Non, ça fait pas propre. Okoya na matanga batu batapage belé ba manette minena loko asuki nini ba bilamba noir kunde bembe oui, c'est pas mauvais. Eza matanga, mais nzoka quelque part dipo dipo. Irresponsable, c'est ça le mal. Quel est maintenant le problème? Maman lobi de chaud, famille balobagi te kolobango te biso toza famille yebana mes familles yebana le loto ken de vers 2021. Mbongo batu ya cercle iba pesate na Canada mama bakomi kotia ye pression menace na compagnie obabimisa ki cercle le rôle mobali azalaki ya yo nde kona ndima ki garant azaka na France problème ezate me yo ndengo za no komi comment dire je nako bengon to rolando mwe yo parce que yo ndo ebi famille wana otia pression ba peso mbongo ou soit yo ofuta po ezalaki ebembe ya mobali na yo toza. Maman a commis la pression, sous pression, compagnie a commis Kolanda. Moutou a signé qui garant, ndeko ya mobali na yo, mais yondo yebiye. Moutakou faki, eza mobali na yo, il faut ofuta mbongo ya cercueil. Mais heureusement que signature ya maman eza te. Signature eza ya ndeko na yo ya France. Mais d'un côté, ba courrier, komi kolanda maman, mikande, komi kolanda maman, yaka kofuta mbongo ya cercueil, luka famille wana ba yaka kofuta mbongo ya cercueil, po yo muto ya kina bango. Po ba yebi ke yonde mukolo mobali o ya kufaki. C'est ça le problème. Ya yo ke kondi magara ya cercueil, ya mowe. Ba mouni yo mutu na matanga, kende kwa mutu a ye, ba kanisa ki mutu nzo ka dipo dipo. Dipo dipo nda yaki na matanga, c'est ça, ça fait honte. Maman na biso azo pesanga di solo avec tristesse. Maman obi de show mobali ba uto kundeka asiko na ba fin 2018. Mais lelo naza menacé po na mbongo na musala pe na bandi lobi lobi a wapi mbongo na futa cercueil. Soki ya ndima ki biloko te,
communauté zala ki wana ba encore tia cotisation muke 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 ba sombi serkei ba kundi mutu mais ya e kundi magara akima c'est-à-dire akima ye ya mambo soni tuzaka na poto mapeka ebele ba ba vantare zangi biso tina c'est ça bilo kwa soni et puis mutasali yango mwana poto auti na France ake Canada et puis ebembe ya ndeko na yo Bulobi famille yebana kombo wa famille zalia na otanga nguna sana na ngunini peso ko tangi otete sho me yo tangi biso voilà koloni kamba ye bara likambo na ye yaye sali son mama lobi de sho beta pour na lembi compagnie zo tia pression na ndenga mukete depuis 2018 ayebisaka bango deja ayebisa bango ayebisa mbalebele tokotinda tokobenga ye tokotinda tokobenge toke de vers 2021 kuna mama sous pression pesa mbongo a serkei Maman abide cho soki na salaka na okaye kofuta ngwe za mobali nanga kufaki. Me na salate. Na salate ti siko na salite na ndeye na vanda ki mobali ya utiko kufu. Maman bandi musala lobi lobi ya. Na bana. Yangwe leo tuyengaye tulu banakati ya ya. Tika kukendo kondi maka garan. Tika kukendo memaka makambele kio mutu. Soko kuti mutazo sufrir. Soko zana makokia kusalisa ya. Salisa ya ya. Soko zana ngote vanda silence. Vanda kalme. Tika kuyako biman. Tika kubimisa mutu na makambu oyo koko kate. Isali mawapasi. Na soni ya ya. Mama na bisu azule la. Mama abide show beta. Pesa konseyi na kominote. Pona nini kusala biloko aboyi. Koluka kaka ba mwona yo na kati ya batu. Tuzo mwona ngo trona ba matanga. Mutazuya na matanga kaka po atapaje. Oke so kota la ya ndeyo ra matanga. Dipo dipo. Dipo dipo. Webi dipo dipo. Tuna batu baibi filma Tintin et Milou. Baby ba dipo dipo ba comédien les aventuriers c'est ça ya ya et ça lui propreté maman na biso abi de show naza na souci talé loko mobali en fait talé loko ndekwa mobali nanga sali na ibembe ndeko na ye moko lelo bazo landa maman ya ko pesa mbongo a Serkei mwana France ayaki ko ndima ko porter gara ya zo somba Serkei pona nino sali ka ke loko batu ba mona mais na simokenda depuis 2018 Mama benga aloba benga bande kuna Kinshasa mutu azate. Mama bi de chaussures na zaina mbongo mena futi me yandi makiga. Soka yeba ki bongo bande ko ba yako tala biso na matanga ba okai ko futa mbongo wana ba sombeli mobali Serkei. Pourquoi on dimaki biloko yo koko salate? E sali ma wapas na soni yaya. Mapeka nde ko bomisa biso. Mapeka yaye ko bomisa biso nanga de show na kati yaya to chanze. Po soki na lobite Il habite et qu'au bout misa bango mais yo yango mais des choses suko yo voilà ma peke qu'au bout misa biso et y'a tika ma peke polette tika au kendo mi bimisa oh yo zate tika ko sala makambo ele ki yo mutu na okaki iso msusto beta ki a ande kom sus karaboy muta kufi na mbongo ko sali cela ele bulu a malonge zate ba sopika ma belé lo kwa kimbanse ki ba kundi mutu mena poto ça fait pas propre Pour nani ni kolukara ko porter makambo elekio mutu makambo elekio kilo. Voilà o twenga tulo bangwana yaya. Ba émission to sala ka c'est pas pour indexer les gens mais plutôt pour to zoa conscience. Na ba erreur mon quelque part to longola mo peto tika. O ko vanda na télévision du matin au soir na ba émission no solanda. Ozo comprendre nini. Mais au moins biso na des choses de na TV to zo sale fort. To lo belabilo ko ko ramener conscience sabat. O to ko prendre conscience. Oui, et cause à m'amboué salama toyoka, mais à l'oko la rappel. Bah, erreur, ou ane continue cause à la kate. Moussoupe cause à l'oyokate, au prendre conscience que oyeko melangate, c'est ça. Bah, émission bisoto salangona. Bisoto za, juste pour n'a coupé sa conseil. To bête à amasso, n'a biso bien tranquillité, to fin garate bêtise, pour des choses d'enar tivina banabazolanda. C'est ça. Voilà notre ambition. Donc, merci beaucoup, numéro des choses d'enar tivina Benga biso, pesa biso masolo a bien ya vrai tolo belango. Même numéro WhatsApp, même numéro appel normal. Le plus important ko bosa na rate ya partagera masolo a noko abana. Noko abana ya ya. Partagera masolo a des shows de Nar TV. Pesa bande kom sus pe batale ko sala bien. Le plus important, aimer commenter ko sala bien. Ezala ki yabino humble serviteur. L'homme de bonne foi, zala bronché ba emission zakoya. Pesa réponse. Ciao.